Mais qu'est-ce qui fait Bouya se figurer Benza Makasite dans ma film à moi de Kongo? Anabilo Kabatu, Anga Bouya Nando Kuma film à Top Vision. Naibi so comédien Nini Teo Abengangake, Yabouya Saba film au Tianate. D'abord? Mais Batuana de l'homme passa à ma film, Nanuna Senga Bonte Batanga. Mut comédien Mota Lubake, Bouya Senga Tef na film, Nana Senga Bonte en Amogola tête. Nana Ngapete na posa Babenga, Bona Viva, Nangapen Monga théâtre. Nabenga. Nana ngolo ka wali kan miso a contredi ngalo baki a kosi ngaba ndo be ngana tena mafime azate bubu ya sila merci na sila mais moi na nzamba sila rapena nyo sote. Les gens disent que Aida Zoyo moto. Aida Zoanga moto. Aida Zoanga moto. Non non azwanga sikete ngana zali batu ba otsa ba anniversaire ngana eza ba comédien o yebisa yo papa. Oh non ils sont ngabanda kana zana anniversaire te. Naza buibui. Moi je suis bouiboui, dans ça bouiboui, non, tu la bouiboui. Non, mon accueil, non, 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 bateau, baba, baba, sans maniste, aïda rose adversaire, n'en a t'en, aïda rose adversaire, n'en a t'en. Moi, on appelle un appui à mon anniversaire, t'en. Adore, année 2023, oh, ce qui nous a mettés dans les bouiboui, ça bouffa. Dans ce qui nous a mis en combat, et bien, en 2023, 2024, tout le monde a mis en combat. Ma n'a tomboli. Na lo bangonzamba lo la yokanga lo lezo yokanga mabele zo yokanga na ebike mabele yokaka mabele fungula mato ino yoka maka ngai mwana nzambe na lo bazikoyo mabele fungula mato yoka lo la pe yoka nzambo kila likolo pe na se o kila biso nyoso kila biloko nyoso misu na ngemo na kanoe mona kate yoka na lo bango 2024 so to koti batu nyoso babundisa ngaso ba continue ba okufa batu nyoso babundisa ngaso ba continue ba okufa na ebinde babwa kila mtu maladie na ebinde babwa kila kangatisko ba obwa ka na beno tikate 2024 na boma bino ka ndemino bo tumbula nga bobwa kila mala na komi na suka na lembi na boma mtu tena kina nda kwa nganga te pona okina foto a mtu na lo bana nganga nganga tsangu na se aswa makasa te likolo nde bas nde bosala bosala nga na na kenda tena nganga po ba iba inspiration a mtu na bomba te mabeza mingi na teatro nge loke shoka nga kana vina ka ndeba komedi ba bwaki langa maladi ka ndeba komedi ba nganga na kufa natanga ba komola ba natanga ba komola ba natanga ba komola ba merveille bonana très cher ami fidèle internaute de Nushka télévision en tout cas merci na bino ba tout bon mais sana ko landa biso ki mi rené na kati mabota na bino merveille bonana na ba partenaire fait ça chez na biso le rôle la maman na Nushka misi monté ma ya Maradona a misi pour capa aussi madame Belinda Lilis na bete la ratolo Marie Judica le plan foi ya Maramonios tout merveille ici là vous allez pour capa aussi na Jean Matondo monté ma papa na biso Martin Bokoto couple mon bien couple que na ba mesana on peut sanga ba conseil bien pour capa aussi na Mireille Leka Mouté Malida Chamasunda Moutatika Chine la défaut merveille. Voilà, très cher ami fidèle internaute de Nushka TV officiel, on est là avec artiste, comédien, on peut s'appeler Sarabino, et tout cas, vous m'avez dit, on va parler à la télévision, et vous aurez toujours aussi Carapé Sarabino Pena. En tout cas, vous aurez toujours une bonne humeur, tout ça, bonjour, Naya Bouy, Jack Anangila, tiens encore une fois, Yaboui, bonjour. Bonjour, ça c'est un merveilleux joyeux Noël et bonne année Nayo. Merci pareillement, bonne année à toi aussi Yaboui. Merci. Nicole Bilé Yaboui. Ah. Moi et toi. La bunda ni fort pour nous Zoyo. Binga binga. Ça yo bunda na ka po zwanga. Ezala yo na ezala ka Nicole Bilé. Ezala ka obunda na ka po zwanga. Nga yo oluka nga ozinga lelo. Pour ma affaire. Te ozinga lelo te ozinga lisusu. Na zio lisusu lelo. Enfin, Pena, nous avons sali. Oui, on a le souci. Sinon, bonne santé, évolution, ça va? Oui, santé bien, par la grâce de Dieu. Mm-hmm. Dieu fait grâce. Nous avons battu là. Nous avons dit que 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 nous avons dit vraiment sinon évolution moussala est-ce que ça va nous avons une formation vous avez une loufou dans la loufou en tout cas évolution moussala ça va nous avons une loufou moussala rende benga inga biso to komana so ba umbo ya peuple na biso so moussala bengi to za lokwa ba soda il faut ya moussala nde benga inga na loufou nous avons été nous avons une loufou na songololo précisément na lufu pena na kacha lufu ouais. Na okena lufu te tena kena pena lufu mais na makasi ya
d'aibolia na chacha na mobile ne chacha d'aibolia na mobile ne sasa na chacha chacha ndi babing saint biso na bina filé n'espace si payote chez bolia. OK na lufuana eh na ebisio vraiment ezaki dega na ebisio ezaki dega nga na zaki a lever les rideaux à bina filé vraiment na profiter na pesa pe meilleur vœu bonne année na bina filé na président bina filé. Donc a petit moko o a pena petit nanga oui aza leki aza petit moko leki moko aza rapenza reconnaissant na baya nae talaka yele ke amai amona baya nya soko baya mai nae mais ya oui o bigelo we comme singa o na pena ki mukolo na tv et nga na mukolo nga na mukolo na ndima mukolo nanga pona bimana ba mikete. Oh bon. Tengana za mukolo pona bimana ba mikete. Omoni mamso eza mutu mususu azo bimana ba na mikie ye pa koma ne mwa mukie. Okay. Aolinga ku te place oza soka za yaya bo benge yaya. Soka za mama bo benge mama aolinga te. Okay. Aolinga te. Donc apena na nzima ki mukolo na nga parce que naza mukolo na za mukolo na loba pe age na nga te lolo pe na loba. Oh yabu ya kukisa age ni. Ça ça sangi sangi na ko 60 60 ah je n'ai pas na ngwana na ko 60 hein ah je n'anga na loba ngote 60 na loba age na ngate na loba age na ngate lelo lelo vraiment na décider na loba ngo nga na mkolo mais 60 ça on de lobe lengo 60 c'est pas bon dimanche 60 ans t'es so ben dimanche bah on t'es oh on dimanche 60 ans ngate abona aimé nana 60 ans au bout point ni ben dimanche point ni soit le biba âge à l'occulta bah ben dimanche soit le biba âge à solo bah boy nakamo eloko en solo bi age no solo bat ba boya solo bi age à l'occulta ben dimanche nana 60 ans je suis né le 7 septembre Eza Emilia Maemba, Eza Love Kilau, Bitune, Love Kilau, Eza Super Anita, Eza Detibo Mai, on a banning en Antobani Bamusala, Banzela Mako. Moi, ce que ton bino boye, beaucoup de banan d'un terrain, bossa sixième à Cassia. L'engana ya théâtre en Akuta, bat banosa sixième à Cassi, Bazal, le quoi ban Nicole Bakata. Ok. Le quoi ban Nicole Bakata, les Kinanga, Nicole Bakata, banosa de Abba sixième à Cassi. Ah bon? Bazal de Abba sixième à Cassi, bando salon. Ben, na lekina Gabriel. Na Gabriel ba matop ko ta monpe ba op 6p ezali. Ba matop ko ba ansep sera ngo. Luzolo. Olinga ans mingi ya pire yo Na nganda sala msali. Na ba ans luzolo. Ans ya to sa mune ans penate pardon na mtumtupa. Na lobate ayebi ye moko. Na ba ans na ba la duchesse mon. Voilà. Mais il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Il y a beaucoup de choses quand même. Parcours, il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Ok. Oh, il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Na kola penza nga na kola na ngatende saka papa na mama na mwana mariage kwa ebi bano ba bota mana mariage bisaka pe gumoro boye kina bano ba bota mana makangu ya solo na so vete bano ba bota mpino mwana papa a honoré mama atie pena alliance pi ba vani penda kuma bando bota bana boya ragu eza gu papa abiso bana ba makangu po nga pena papa bisa senta mama abiso et puis papa abiso awanga na azemi nanga. OK. Nga papa abiso pena awanga na azemi nanga awanga na kapwani parce que koko na nga mwasi
grand-mère nanga eh koko nanga moi si andoli nga papa biso bon ils ont normal maman ni surtout alinga so bana moi jeune fille na yazo kola moi ba jeune garçon ba holanda baboya kaka ndisko koko na biso ando boya papa na biso na maman na biso bango pe balingana ki makasi boye akangisi papa na biso la akangisi papa na biso ah moi c'est pas moni bakangisi jona et ah komondu ka landa maman biso koko na biso bifo bokanga na moi si bango ba fo ali avungu le bana kacho ba mbale nde moi sa kotiki la ka mobali biloko azo ya zo denda po maman so ti le onda kola bongo na ba 60 o azana ngona nda adenda ka so atambulo kwa jeune fi atambula nde bakangie bakangi maman bango sina labi ye moi sa ngoye bazu bakangi bakoti na kacho la ba yoko bima pre maman sa yoko mana se excuse maman sa yoko mana na la grippe hein. Ah ouais non comprends na koskoso maman sa yoko mana se na comprends biso la ka komi na zemi papa biso wangani oh abi zemi oyo yangate o kito mateza zemi na ngate bato nyonso balobi oh zemi na yote ti batata mwasi na biso babi oh Castello wangana na ozemi ya fimu susu me anto oko wangana te anto o yone bozo yungana mwana bata kumina zemi oba zemi nete koko na biso mobe tata mwasa ba papa na biso andova na mbinza nde a rekipere mama ya biso abingana ebi mwono ti azo landa na dobo oza na azwi mama ya biso avay na ye ti koko na biso ya otala ka ah aza mwana nga mwana nga liboso ko bota pa liboso na ko tikete nga moko na za mvi na za mwana nga ndiko kona biso ya kozwa ye azwe ti ye abota mabonga mu na beke papa so wanga na nga ti ya ye ozwa ya ye obo na ye po bota na bota manga na famia mama nga na kola pina na famia bwana banoko batutu ba mama leki ba mako to bi dija ba famia les arabon ya sangana so sali likambu so pino sali kambasa na ne ba telemisio yo kate moko becho pat là on tient mon sous sa récupéré et on sait mon sous sa bête yo nga sko na kola bongo nga sko na kola bongo donc okola pe na affection papa ti si photo te azaki ki te na kola na affection papa ti après boko kutana et te après te wako kutana te wako kutana sko na kimkolo et te wako kutana sko na kimkolo na ko mkolo mais mama na sou bande kutana papa sou na m sous ok na bureau na musa papa sou ba kutana te fola ksa mwana na mona mwana boy patati patata ndé oncle na nga a sa pasteur na pese mbote place za na Luanda, oncle Serge Lutete Mengi. Azana Luanda, oncle Serge Lutete Mengi. Na pese mbote place aza. Yenda kendo tika nga papa abiso. Poya ba ndo kopere na papa abiso. Lera ke tika nga batu leba moni nga babi. Tata mwosina nga pa zana Luanda. Mami Malila. Mami abi, ah moni nga abi. Yanyo nina ngo. Yana nga lera sente mama abilo nga nazalaki. Nazalaki te boni ko zwa nga makasi boni. Nem soba tu soba morninga bando kanta nga ndeye mwaka o mami a to bose ni ko mami amkie obobo kokana makasi bwende ni boko kana makasi bwe o leki na mwana bila suka ya bi mwana mwana bisa suka te mwana suke zangai o mwana ya Castello don nga suko na kola bon ti na ko uzo accident moko nga na zo accident ya makasi na vinanga wana na za mwa amkie oncle na biso a sente la sente a sente moi sina e moi sa ngouta kaza na Luanda na mwana na mwana o petit frère na nga chiko bana ngola mama oncle biso la sente suko moi sa za zem suko singa ake zo biloko pa mbane po oncle biso ndote kana winza matete na ebi singa na kende na ebi si moi sa oncle biso no tinda nga na kende o tiyo za mwa mke nga biba wakati nga prince doke nga sikuna ndoko le veye na ki maele makasi na kei le na bando kene bato baibi matete bie bana matete baibi na malandi siko yo garage mweza wana malandi wana kote kol malandi garage mweza waka wana ga petit garçon mwa sora za kinda kuma pe mwa ba gra garçon abanda usakana wana tuza ika apropi ba age mwako na tumboli mwana batu wana na tumboli ibanda po mwana na tumboli apwa la ndinga mba unakimi na kena nga na zui pe biloko na nga batindenga na zui ba sikre mapa na zui na mbongo na zo ya le na zui akana komika juste place mwana na tumbola ke azalaki mba mwana mwani kombi longwe na prince place ezalaki e sotomi na matete nza ba kanivwa minene kombi sote pena etiki prince sote kanivwa na juste mwana na vanja ngape a kombi ye pana nga ezwinge fininga ena nga pena na libu ezwe fininga pena na contre mire kombi fininga na mire la fininga na mire ale pine ya kombi e finisu mwana na libu
ngamba moko na père depuis connaissance na ba soutien na mwana na ba mimi biso ba kena biso na mama yemo mwana na kufi mwana na kufi nga na bika siko monika ndi na bika bon na ebsa nzambe accident na vie ya buibui ezate na ebsa nzambe soko kufa na accident nga na kufa na ajo na za et puis na ebsa pe nzambe soko kufa aninga zwanga kana kufa wana a permettant mwana na kufa nga na za na bon moi et ko na defauté hein. Je suis choqué. Nzambe bana nso bakanto ebi ala makolo branca. Yo tsika sekisira. Nga peut-être ne ba mona. De la table. Do ba bia za makolo branca et sekisira sundo bi ko tsana shock ten do na tsikala kana shock mona kwisma entre parenthèses wana za vina ngande na nekande na viva. Eh biso bana to ba fio pe to biso pe to viva na ma lobo. Ma lobo pe na. Te makas. Ma lobo pinza, ma lobo melina o olali na pe donc bongo. Voilà. To mi kapé to so te na suite pas parce qu'on a peine ba vie privée. Mais yaboui to vu to yoka ba réalité belé et les cara. N'entourage na bino otuto na bino na bino. To ka peine ka ba triste ba lingana bolinga na bino na bino, to ka pe ma solide ma keno. Est-ce que c'est vrai que vous avez été victime de mon père? Non, je suis victime de ma camboanate. Je suis victime de ma camboanate et de mon père. Mais je suis condamné à péter que je suis un peu. D'accord. Je suis condamné à côté. Pourquoi je suis condamné à côté? Au moins, je suis basé dans le bassin et je suis condamné à côté. Tout le monde est même dans l'église. Mais vous avez victime, peut-être producteur, moi, non. Et ça, bolingo to lingana partout to lingana nzela kutu na rabis na kata mutuka pe yo non na kata mutuka kutana na bebe mota bien pour draguer na kata mutuka ezala nango oui arriva nango bon wanga na poani non wanga na te parce que ça les passé na nga eza vie na nga na wanga na te ngana na linga acteur te na linga producteur te nga ibuibui na linga ete. OK oui merci yabui. De bien succès dans les arrangements de Niabou, bête la bichon. En tout cas, de bien succès dans la Ezara Goumoko et au Saranate. La de bien succès dans la Côte d'Ando Sexanga, papa. Franchement, Bissot Baboubou et au Sala succès. Oui, vous savez, c'est ce qu'ils ont à bateau, bas Sala succès, Bissot Baboubou et au Sala succès. Eh, bah c'est pina, ah, boui, boui, eh, na bonanga, ils ont filmé, en Ezara, les jours, eh, film en Ezani. Moscovite, oui. Na joaka trois tableaux. Mutasalango ya fiotingo manapesi mbote place azali motema ya madombunga na Suède. Ya fiotingo ma mutu a train. Ye mutasala film atangaka na trois tableaux nga na joaka trois tableaux. Na film ana don biso ba auto sa. Oui to sa ba succès. Biso ba bubu to sa ba succès mais na ebe ko gérer succès nanga. Na gira ki ango bien. Okay. Na sala succès mais na gira succès na nga kitoko. OK. Na gira ango bien deni. Na sala succès.
Non, na sala, au moins succès soyez. Et ça, abattu nous sur succès yé, perdre, perdre, à perdre, puis na sur succès yé. Abang assumi coloté, abang abattu té, té succès arabon ouais. Soyez beau gérant au té keba, succès à le roi mon pépé. Et ça le roi mon pépé caïna, soit vous en avez poité romé, moi soit vous en pépé le roi papier. Et romé mon pépé mémio li collé ke bois qu'on soit wabi. Ouais, succès abongo. Té na gérant succès nanga. Et l'on a Nzambe ya liboso. Ouais, na jira succès nanga ya liboso et l'on a Nzambe. Ya mi balé na succès nanga et ya ki menazali na respect envers batonga na kuta, envers baninga nanga onazaki na bango. OK. Ndé na jira succès nanga. Succès nanga na jira ngo na ba boîte de nuit té. Na jira succès nanga na banda ko banganga té. Donc na jira succès nanga et l'on a Nzambe. Yango moni ke tilelo biso ba bubu otozaka. Mutu musa ko ba ke buibu ya si ba jaloux ba ko ba ke buibu ya sila etambola fe ming langage ango ya ke buibu ya etambola mi pa ba comédien ba fan ba lo ba ngote ba to ba lo ba ngoka biso na biso ba comédien ba comédien mutu ba lo ba ngoka ke ba comédien mutu ba lo ba ngo ba comédien o ba ninga buibu ite ba lo ba bongo po mutu o asila na e ba te o moni mutu asila moni ko ba bon na pesa ke exemple ba ba to ba ku fe mais ni mo ba ke pe mana kimia lo ko ya dadidi kambala lo ko ma shako lokwa ya mindondo ya solange lokwa ba pululu bango ne muti photo ba ke basila po ba kufa ba kenda po osala casting no ota pululu te pula kufa osala casting no ota mindondo te po ando ko écarner on est bien ota dadidi kamba te po ando ko écarner on est bien ota bango te po ba zate basila bango ne basila po ba kufa mais biso bato to na bo moto sila tento zali ngana kamora bango na seka bango Bouibou ya sila, merci na sila. Mais moi na nzamba sila rapena nyo sote. So na sila fe ba lo bake. Tala, ka ba omo ba lo bana sila, ba omo so amin, eh, ya bouibou ya sila ya te. So ba lo ba, nan zo so verite. Et so pour qui ke ba tu ba lo apeke, o sila e derange a kope de fa? Non, e derange a ngate. E derange a ngate parce que mounki le zarara a bongo, mounki le salamara a pwe kritike, mounki le salamara a pwe loba. Soutou mounki le so ba, so ba moni ko zarane loro mo a nzambe ba o yina o. Nga ba to ba yina, nga ba to ba na nzambe, to ba ebi nzambe, to ba sal assembla, ya otanga kou ma nzambe ba onde ba yina nga. Les gens disent que Aïda zwa yo moto. Aïda zwa nga moto. Aïda zwa nga moto. Aïda ye mounde nga zana ebi ka zwa nga moto. Tso to bi pen to kote na spiritualité. Aïda ye ebi ka zwa nga moto te. Non, na kadra sikse to bi na non, non, a zwa nga sikse te nga na zali. Ajo nga na banda teatre. Na aja, na Aïda bandi teatre. Na aj nga na zala ki, ya za mkolo. Na imso. Okay. Na aj Aïda bandi teatre. Na aj nga na banda ki Aïda za mkolo. Nga na banda teatre. Na ozale ke na ye na aj. Na aj. Aïda, au iba nga sikse na ndeni. Mais pourquoi le bateau bagou mon mona bagou mon tcha yo na ye de ba adversaire? Bato ba tcha ba adversaire nga na eza ba comédien na oyé bisa yo papa. OK. Ba comme et puis ba comédien ba mo ba yaka pana nga mona eh mwana ana boy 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 nga na za so ba komi na komi na ba komi na niveau na ba na tcha ba eh pardon. Nani ma solo na te. Na lingite pardon. OK. Botika mwana bata mo mtia évoluer na ndingi na ina bona nga. Na ina msa ba onka bona bona nga. Po bato na baza ba ya pano balobi bwe po yina e ba ya pana e pe balobi bwe po yina e. OK. Po ye pe a yina nga. Eh. Batika ya za mwana mtia zo ko évoluer na ndingi na e. Aw sala succès na e na ndingi na e nga pe bubu na sa succès na po nga na otika la ka ko sila te. Na zali na sila mkono kufa na olo bango ba fana nga obolinganga. Boyo kabuibu ya osila mkulu wa kufa. Po pweva neke naza nani? Naza kaka. Nga naza kaka na banate yate. Nga siku na sepilaka. Eh? Batu baza suba munga. E buibu. Eloka batu balubana nga. Balubani. Balubaka. E buibu ya koli ye. Eh? Ok. E batu balubaka. E buibu ya koli ye. Eh? E buibu ya koli ye. Eh? Buibu ya koli ye. Eh? Elo batu balubana nga. Bafani balubana nga. Esikuwe sala nga bie. Yeah. Nga mosko suma ba buibu okoli nga bia bato ba ndo landa nga kala ya solo pena na koli seke na zana bosko mutabobo ba sila oh debu ya sila tazaka te na sila te okay na sila te na zali po sikse na na osila te po sikse na nga o nga na sala parku na nga na leka na nzilanga nga te na simba kiste na kena pa marabwa sokola nga te pa mama ndo na te pa mama zekete na kena pa bato ba sokola ba batu te sikse na nga za ya nzambe na osila siko yebisanga na osila pwani nga si la tenga nga na zaso na zalaki so na zalaki comédienne chrétienne ndenge so ndeza ka ba musicienne chrétienne ndena nga na zalo kwa ba mwezi mbie na nga na zalo te mwezi mbie na nga na zalo kwa ba banani chanteur kana linga ke mingi nani papa nani
na le te ale monoto te azali pe kati le lona linga banzembo ne mingi na ay ta kombezo kimanga na linga banzembo ne mingi emba banzembo akala mingi coupe ce soit un extrait comme ça to koyi ba banzembo et comme nena non na le la frère wa deningonde deningonde so so ezaki pe na mamba chrétienne que ba tata na ndé na za deningonde taka deningonde banda banda yo mona deningonde asila taba musique neti le londe betaka nasko ezasko bui bui ngana za ka exemple na ba site ze bilé bande ko bilé lo bazo sa ba finga bazo produit ba film mais qu'est-ce qui fait bouya se figurer penza makasi te na ba film ngo bande ko ngo ana biloka batu oui ça ça na yebse lo moko omoni ngale na ndoko ma ba film na Top Vision na pesi mon boss de leur boss éléphant noir Yves Lubamba Top Vision toujours combattu mais jamais abattu mon boss na pesi mbote place a zanga bouibule na ndoko ma film na Top Vision na yebiso comédien nini te o abenga ngake ya bouya osa ba film otianga te ndé on a besoin de te. Oh ya boui, ah ya nangai, yo sa pina osa fime, obengingate, ah boui. Kamana osa fime obengingate. Me batwana lelo bon pe ba sa ba filme. Nanu na senga ba ngote ba tanga. Mutu komedia mota olobake, buibu ya senga na te na filme. Nan na senga ba ngote nga na mobola tete. Yo po bengate? Na benga mu na benga mutu te pona bake tanga na filme. Nga bengate? Nana ngolo ka le kan mission a contredit ngalo bake akosi ngabando benga na tena mafime azate na benga mututeke yoko mafime otanga tena na benga te mais yo tous les comédies ba benga ngaba benga ngako presse nyoso atani nyoso te ba benga mais la majorité ba ba benga bando benga msoto tsa bona ba film a Top Vision ah bon pour Top Vision le zaki ezaki rêve ya comédie tout a joué na Top Vision wana na ebiso vérité oya boya ngo en tout cas aka motema mabe Top Vision le rebima ke zaki rêve ya comédie tout à jouer dans la Top Vision. Depuis le loup à télévision et rêve à comédie tout. Oui. Rêve ba comédien tout ne baza ba SB rêve ba comédien tout ne baninga ba jouer na SB ba jouer na famille bota na na Bellart TV et la rêve na yo te ezala rêve na ngate oh ya boui te ezala rêve na ngate na biso vérité ezala rêve na ngate ya boui ezala ngate te ezala rêve na ngate chose qui rêve na belle face kama na ngate ndena point ndela benga ki ah bela ndena otsanga na ba film et ndena benga ki na benga te pesa rêve na ngate OK ah bon eza rêve na ngate eza rêve na ngate te eza rêve na ngate mais ça quand même permet ba chaîne aussi l'équipe par rapport à combo pe ezonga suma kasi ya boui oh combo na ngeza ka boui boui atana l'équipe na SB na za boui boui non ke baxa implicité non ke baxa lo te po SB za ka SB pour telema ezaki buibui te mta joua kuna okay. Na nini bela kuti dana jouati umwana te na jouana ba majabu komedi oui, na biloko ya komedi na jouati ok oui voilà ya boui on est là tout ok non bien moi qui a tout ça monsieur mission mon lelo sans polémique a tout ça les polémiques ba question eza yo ba réponse yanga voilà na on répondre oh yo mouté malangé lingi oh non mouni ma ben on répondre très bien ya boui bébé année 2023 le kili ya buinde ngene année 2023 en tout cas année abatu ezaki bien parce que na debi année zaki nango bien mais na katikati na yoko zo ba komba moko ah c'est non ba komba moko na zi vraiment terrible terrible OK na zi pena ba komba ebele ebele na vina nga alors année 2023 oyo soki nzambe tende na ne buibuisa kufa nazo résister parce que nazo na nzambe kati nanga nazo résister parce que na yebi nzambe ouais. Yango mo nazo résister mais nazo ba combat ebele na zui ba combat nazo te na zui pe ba combat ebele na 2023 c'est ba combat nini ozo na 2023 ba bwa ki ba malade ba sali nyoso omoni place ba zalara makita na bango ba benga nga pena na ana kisi ya makasi botika lelo na ebisa bino bato bobundisanga eza ya libota nanga ya kote tata nanga eza ya libota nanga ya kote mama nanga eza ya musala nanga ya théâtre ona sala eza ya lopango na futela eza ya quartier eza ya entourage eza la wapi boye ba onke nazaka na nzambe ya solo et puis na kisi ya makasi koleka ba kisi na bino bangango bino boke na ba mikie fo boya pana nga boya oyebisanga pena ke buibui nganga noni no sela kana opesa bino secret po bref na lo babongo parce que ba mekaka ba taki tu ba yaka nongi saka ta ezongela ba ona ba ki tour na ndo boma bango hein 2024 so muta nganga na la po ma mutu te maboko mwen kan na tombe maboko na nga yango maboko na nga na tomboli na lo bango nzamba lo la oyo kanga o comprendre
Non, ça, ils ont le quoi battu. Moi, ils ont tout mis ça à l'issue, moi, ça m'a bien. À telle gauche, à telle droite, à mon été, à mon été, à mon été, à telle boue, à mon été, à telle assise, à mon été, à telle assise, à mon été, ma bosse en hôtel, colo. Gasson, on a ma cambo en hôtel, colo. L'eau, les eaux, yo, kanga, ma belle, zo, yo, kanga. Naïbi, ma belle, yo, kaka. Ma belle, fumola, ma toi, no, yo, kama, ngai, moana, nzambe, non, le basi, colo. Ma belle, fumola, ma toi, yo, kalo, la pe, yo, ka. Nzambo, kela, l'icolo, penase, o, kela, biso, ce qui est la biloko nyonso miso nange mona kano mona kate yoka na lo bango 2024 so to koti batu nyonso ba bundisa nga so ba continue ba okufa na lo bango ponga na tombe maboko na na bundisa mutu te mais bu yo lo bango avec beaucoup de regrets par na zo lo bango avec beaucoup de regrets na lo bango omo e uta na kati na nga sasa omo na vinanga na yebinde ba bwake la mutu maladi te na yebinde ba bwake la kangati siko ba bwaka mezo simba te na ba tro so ba continue na ozongisa omo ko boma na nga za nini na ozongisa omo na pe ba ebi flash we ko ye we flash ko tu ezonga ke ya mabebo flash a retour e bomaka na osela mango retour siko Naebi nanga bango. Ah. Naebi bango tout ba bundisa na basi na mibali. Okuta na pe na ba tournage? Naebi bango, tokuta na partout. Na basa misusu baza ba yaya. Misusu baza ba leki. O ba bundisa nga ba bwaka ba maladi. Naebi sabino boyoka nga. So bo lande mission nga boyoka. Nka ande mino bo tumbula nga bo bwaka maladi na komi na suka na lembi. Na lembi bino tout so bo continue na zong sa retour. Retour kande mte bo mabino. Pour au moins madame Sousse mutasali ah natalika na seki ah nzambe bato yo eh na tiki nanga mais tout ho na ben otika te 2024 na boma bino o bino bo tumbula nganga na tumbula nga bino te maboko nanga yango na tomboli na bwa kila mutu maladi te so na bwa kila mutu maladi makambo na oloba e simba te nga buibui yango ye nga buibui Irene Kwanda buibui nga ina vina nga na parcours nanga te yate na bwa kila mutu maladi te na boma mutu tena kenanda kwa nganga te pona kena photo a mutu na lo bana nganga nganga tsango na se aswa makasa te likolo nde bas nde bosala bosala nga na na kenda tena nganga po bayiba inspiration a mutu na sale lo kwa mabete na nzoto a mutu na ina mutu te sans cause o nyoso bino bosala nga o bosala so bo miki ane 2024 bo kufa et puis nzamba ko exposer ako bimsa bino na poisa exposer bino bo bongwana bobongo na mitema nzamba linga bimsa bino na mpwasa na lulobi yango na kombo na Yesu Masia o non te chebu mabeza pena makasi na monde na théâtre mabeza makasi okay omoni likamso omoni te olobate nga na loba ngo chaque fois na likine miso botuni nga na loba mabeza parce que nga mona mona ngo pana ngati po ani te na obomba te mabeza mingi na théâtre omoni na théâtre za mutu musa ya pano makopine na sia oli aoli ayo afulo na théâtre to vivana ndinga mpuku ozape victime nango biso oui biso sko ba msuto aba zo ba tozaka na maele te lete na nbongo o bonga na otenga ba kombo na bango ok na otenga ba kombo na bango tenga na na juge mo ka sambela nga sasa omoni juge wa sambela nga ouais na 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 juge na kolo ba pe po na na juge mo ka sambela nga melo ko juge wa sambela nga za na likolo omoni ana se na kolo ba na nga na raison bango bana ba juge na bango ata eza na faute awza mbonga futi po bana mbongo koleka nga juge wana okotela bango menga juge wa sambela nga ata nga na na faute apesa nga faute apesa nga raison so na za na raison yango mona linga tena za na erreur diable ke no funda ngai accusation de diable ke funda pa tata lo bomoni muto kotela na linga erreur te na vina nga na boya kapena ko sala erreur ya boy question na tuna ki o répondre nga pena pas comme il faut te question ni on yezo sala na ba film ya bande ko ba collègue na yo ba benga ko penza comme il faut te ya boy ah po ba benga nga te oui c'est dire quoi ya boy manque d'inspiration to ya boy ba ça ça inspiration pena si la pas boy boy nga na sala bagay et batu fwani ka batu baloba ah boy boy asila te boy boy pena sali boy boy asila te baloba on bon fwani ata so ko tina ba TikTok na ba bilo na nga na sala ba boy boy asila te ah nasila bango monde balingala bango te bayebi omone exam omone ma msu to koma na ngweza ndeni e koma maramu boye to koma ondire to koma na ba na baka to lo ba na baka ba disant to koma na baka okay. Era mutu msusu ngana to asit mo boye so na zisi ko mutu mo boye na tie omone te ka obebisa pe ma na biso
na lobi te bande ko ba osamusa na bango ba benganga te baza bongo mais loko na biso ezande bongo okay et na lobi te bande ko na nga baza bongo mais makambo na biso eza bongo yana mtu mso ba benga te bana ba koma na bana ba code na bango msunga na za mtu ya code na bango te okay bo changa ndeni na yo bibsa mam na binoti akas mais na lobi te bande ko ba sala ba benganga te baza bongo na na nga pete na posa ba benganga bona viva na nga pe na mbonga théâtre te ah mais ça quand même pe sunga pe lo pe te sunga na te esunga na ngo ezana ngo bien mais o kanga na loba omwe so so ezaki ke biso ba auto viva po na mbonga théâtre neto kufa so ezaki ka ke théâtre karane o ye o jouer ba pe so mbongo so viva neto kufa po ani na bine to kufa yo mo lo biat na ba biloka ba te bebe ba tanga te ba tanga ndeni ba tanga ndeni em so ba mona na ayabwe adversaire ah ngaye ah biselo bina bina fini mais yo monde zo ta parcours non ndepe Teresa ani oyo adversaire na kozana ni yabuli te ngala za nanga na adversaire te ah bon? Banda kala oh non ils sont nga banda kana za na adversaire te naza buibui moi je suis buibui naza buibui na tika la buibui na na adversaire te non mon akou te non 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 ba to ba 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 sentimentaliste aida koza adversaire na nga te ayi daza adversaire na ngate on sa musala na ye na ndenge elongo bani mais za adversaire na ngate okay. Est-ce ngane to joa moko to joa ne moko to joa linier moko te iya za na ndenge na kenda kanga pe na na ndenge na ngana kenda ya buzaka na jemo ba kizengi kizengi to zaka aloba pu ya za kizengi ngana oshwe kizengi pwani omoni eloko ngwe kam sanga botaka bozotaka ngana ida pwani pwani botaka ba mama kambo tena ba mama mususu pwani botaka ba pamu kwata tena ba pamu mususu ke em subokolo ba pe ah mukwa ta adversaire na ye ma viokele adversaire ya ma viokele yoka adversaire ma viokele li ye puisque na mona ngoka para nga point te ora bo mona elo mona na ngo point ni te bo difference bo tsaka difference te mona ke bolo ba ke e Marie-Jeanne na malo mboto bo Marie-Jeanne na musika bo puisque point ni bo sa bo tsaka ngo bongo te Marie-Jeanne ko de ba tsaka na musika za ngo deja ba te ke wa l'équipe wa l'équipe te ba tsaka pena ke adversaire les atel biso to biteke non non nga na za adversaire te ok non non mais on a pena na boya nga na adversaire te ok nka nde na za na mukina na mbanda te na adversaire te na nde na bayini na binemi il faut bazalaka parce que Yesu kutu bayini bayini bazalaka Yesu telaka na kwa ye kulusu ba memie me batu ba vote ba bike bo maye bo tikira biso Barabbas me ba bosa na ke Barabbas ya ki grand kuluna Barabbas ya ki shege kuboto la ba mama batu biloko Barabbas ko yi ba fia batu ba biloko kata na Jerusalem wana me ma prefera ba pona Barabbas na place a Yesu voilà. Donc nga sobo poni mutu musu na place a buibui je m'en fous ouais. Voilà. Et taningate ya bui tona oh. Fin tous en fin de l'année si faux à la carte ouverte, il y a vous avez un mot choqué en année 2023, tout dépôt banda carrière na yo. Tenga naza peine lo, moni nga kala, naza peine na banguna, te banguna nde ba esika. Esika. Eh, mais naza peine bilo pe choquant, nge lo ke choquant nga kana vina, kana nde ba comédie ba boke la nga malade. Kana nde ba comédie ba linga nga na kufa. Na ya mikolo ya mibali baza unga na ebi ba nga ba boke la malade. Balingaliwana. Eh balingaliwana nga. Et puis ba misunyeti ba twango. To sakana ba onkala pena boy. Na kamwa sibitimaka e muta mutwe. Sibitimaka nga bi eh yayo pa za raboye. Ah donc veut dire yayo pa raboye ko. Donc bongo et lo sala nga ka pasi ya ngwana. Ya bo yo mo pe personnellement to consciemment ou se reproche ne lote? Non non ne lokoti. C'est pour la sincère. Ne lokoti. Nga mo pona nga na mona kaka ezaka ne loko nzamba tsakati nanga. Ya onde lukira nga bayini ebele lukira nga banguna ebele ezana ngo eloko mususu te omone zana manga mususu ko vanda pena yumo pena vanda bi oh mais maso na lia hanai na mina hanai na zana ne bien ah yeka ndia zo chokola nga zo sanga bwe o vandi pena yumo pena omone nga vanda mingi na zo na ngo mingi na nzongo so na vandi pena nzongo pena o rezone oh oui ma kantia era to na nzongo so na vandi pena rezone oh maso ni nga ngate nga sali ni oh hôtel a peinako yo o sala be fort mon pon ya on moni native ba forsa ngote oui tala na vite longo la pe sentiment to ku fali ko sentiment pe native ba forsa ate ya na mutu mususu ba mutu baza ba botama na mabena bango ba sala ka sambla ya relaxa biso ke ba malamu oh ba mabe ba botama pe na mitea mabena bango ba zala na ngo penza et puis na ba ndako pe ba oke kokota ya on se baxi ba on se mitea mabe e sala bongo mutu akota nganga o se pe na mutu sambela ate yokota te na kota nganga na lukana nga so kota nganga ne dana silakala
on a eu biso ngana parcours nanga so na kota kanganga nde dana sila kala okay ngai na biso vérité ça ça nzamba lola oyo kanga nga buibui soko kota nganga nde na sila kala ne histoire et sila kala film ko bando je pe kizengi buibui te asaka soute nde za bongo mais na lobango lokwa na sila na kota nda kwa nganga te na kozalaka na ozali na otika tete mkulu nzambe na lobanga ke tiko ponga na musana nga o nzamba pone nga na osala ezake na so momango e koki na osala ngona tiki théâtre OK ya bo idelo bande copé ba master na yo ba petit na yo ba collègue non pe belé bande copé belé ba comme comme na ba chaîne yo sum na bango ya bo ipo zo passer pe aux fans di sapé ma ko bena ke bo sopé oui ça ça ya bo nga na sala li kamuté po muto asali nga pe na sala OK ça ça na lata ilamba te po na mona ilamba na pa muto nga pe fo na lata tenga na sala bongo te po fane ke na lata ba body m sunga sala ti body la msuna kuta na nga na muto te na nzela sala ati eloko mona mswa diversel anjela zala late na zala bongo motema oya jalousie motema oya moto moto oye zake muta sali bwenga pe na sala boy muta liye bo etenga pe fona liango muta lati bwenga pe fona latango en tout cas misisa wana makila wana buibui azara na ngote mais avec le temps osala pe uyo ka bato basali na baba chaîne na bango ba YouTube ba sala bato kutu bando msa ay abu isala chaîne ko sala bwenga msa ba ngote na moma na na ikokite okay mais moma ngo siko nde koki ah bon koki siko na sali na za na fonga les chaînes na fongoli chaîne na YouTube eza buibui officiel TV voilà ya bui to profiter na occasion na temps ba tout balinga ko ba fan no ba sepela na musana na yo message pona bango ba ki s'abonner na chaîne vraiment ba fan na nga tout o balinga nga na bandino na ba fan o ba na lufu bona kota ya poto na bandina no na ba fan na nga o lufu pona lufu en tout cas na ba fan GT no santa ki te bin na fila sali plein mon ko ya osakana te donc a pesi devoir omoni bin na bin na filenda sali plein bon a pesi devoir ba miso tout ba train o ba beta na simane fo ba sala pe plein bon so ba sali te matron na pesi mbote na producteur na biso chacha mobala mandefu père double père double papa la junior chacha na molonga ni naye bolia bolia oh ya sipayot espace bolia na lufu wana na bi espace wana eza munene na niveau moko na ebite na pesi bango mbote na pesi mbote na Nadine Mangala wana camarade na ma priva OK. Camarade nanga Nadine Mangala na pesi mbote na ba chef nanga tu ya lufu wana. Na pesi mbote na papa Sami Kweta. Na pesi mbote l'homme de barbe blanche. Aïe, l'homme de barbe blanche. Yena benga ke l'homme de barbe blanche. Ah, voilà producteur blanche. Voilà producteur la race Kala. Ba s'abonner na chaîne. Ba s'abonner kasi bango de noyeb sabango ti ya lufu. Non ba nanana na lufu. Na lufu non. Nem sabango tout pa Timothée. Timothée Ndefi. Na web sabino bo s'abonner na chaîne nanga. Jubek, ay Jubek, bo s'abonner na chaîne nangai. Papa Jérémy ya DG ya banine o akuna bakonza kuna. Okay. Ba s'abonner na chaîne nanga. Na web sabango bango tout wana ba s'abonner na chaîne nanga l'homme de barbe blanche. Wana producteur nanga na zui. Na obatela e producteur nanga na zui pela na lufu wana. Ba na poto tout ba fan nanga tout bolinga nga ya Angola ya poto ya Fidicide ya Zambie ya Braza ya Point Nord ya Ponto ya wapi partout biska boza ya Dolizi bo s'abonner chaîne na bino ya ngwana buibui officiel TV hein bo s'abonner Brigitte Mbanza Mbanza ski Mbanza de mon cœur et bien Mbanza yanga ya katimini donc son avait bu Brigitte Mbanza Brigitte Mbanza passeport rouge eh moté balanga ba mbote na place za Bibish Mayudi ya pasteur Alpha Mayudi a s'abonné. Eh, il faut pas s'abonner. Les fans nanga ya France, Turquie, Italie. Ya Turquie, ya Italie kutu Ligue Bomolo té. Nana Ligue Bomolo. Ligue Bomolo papa na Stella na kati ya Italie. Luca, Ligue Bomolo papa na Stella na Italie. Aza ana mabele. Wana camarade nanga. Wana pena master nanga. Ya bouyi. Lelo théâtre comme souffrir apparemment lelo moko baka il est diffusé il y a ah, na baka babako ngabunsu ya famille bota yo zo jé affaire amonde ni na kwena yo té bon na kwena nga na zo jiji na ngelo té parce que
obike biso bata mukito raba sentimentaliste. OK. To mona ngo pe na domaine ya foot ya football. Eh, ezana bata musuba ba kumisa wa Mazembe. Yana bata musuba ba kumisa Renaissance. Yana bata musuba kumisa ra Barça. Yana bata musuba kumisa comprendre. Eh, donc ezan normal yango po moni na théâtre. Oui na ka ba musicien pe zali. Mona musuba za Gaulois. Mususu aza warion. Mususu aza mutabina filé. Mususu aza mutafa brigas. Vérité ça mundu kité. OK. Ah mais oui hein, donc, vérité ça mundu kité ça ça. So mutalobi ke ngana na nga famille bota. Musu salobi ke ngana na nga abakuk. Eza problème té to simbela ba mundu kité papa. OK. Eza problème té neto za na to ba fan eza mutu musalinga sila bisalu mingi. Mbote na place za mams. Eza mutu musalinga Belvi kandi la patrona. Alinga ke mingi. Eza non, eza normal. Ça m'a bété hein, bato musu balo bango ke no comédie ko kumisa comédie te ko yende. Non, eza problème te. Neti ngapi na monde na musu ya comédie. Nana bato na ngapi na linga. Sasa si te pina zo toka papi musu. Na pina bato na ngana linga mingi. Oui, na sa pina bato oza pina so zo jouer na kufaka. Mais oui bazali. Eza pina bongo. Oui. Let's go. Money, let's see. No, please, example, let's see. So, I caught in a scene. Pomba scene. As you act, of course. Belvika ni so akoti na seno mune ba ninga shurana manina ba mawa ajua kitoko ba iksil peshanga neti ngana za pena fana iksil peshanga za fi mwa ajua douce o comprendre eh na pena ba fana nga ya de la peur adogo a de la trouble tala ka so akoti na seno ba trouble na yona ya darling palata e gau gau mame gau gau akote lona seno ba sepelisa nga mama kambo so ka zo jouer pena. Eh oui. Marie-Jeanne Bolole soka zo jouer. Bibi Chumo Seka soka zo jouer. Zo senti pena donc ouais. Donc son a joué na ba on a sepe la ka. Ba Jérémy Chabani petit nanga. Soka zo jouer. Tara Jérémy soka zo jouer. Ozu mobala Aminata Mabidi. On a bien Mabidi. Ta Mabidi soka zo jouer. To zene na fiki na bino ambiance yi. Eh, tala siko ba joueur donc to sala ba terre na Congo au black te jeté. Tu as bactère na actrice au ba joie bien. Voilà. Parce que exemple ma bête so mutu mo rabi ke ngana na fan ya sasa. Ngana na fan mutu we ngapo na ngana trouver na ngango bon. Ya na ma bête za mutu na muta aponin chemena e. Yo za côté ni ya boui. Te na za côté mutu te. OK. Na za buibui. Ah ouais. Eh na za buibui na za côté mutu te na za ni famille bota ni na za buibui. OK. Eh mais wana bango tu ba bande ko nanga. Ouais. Ya boui. Toi, beta comme solo toujours 2023. Eh beta ko yaya. Naza po na yoti. Lelo zwinga. Ba question eza yo ba réponse nde yangai. Eh posenga onyo so lingi. Vraiment. Bandego nini oyo otali na 2023 ne o monde pena gano ate bandego ba bosser fort bazali. Natanga combien de personnes? Ça dépend de yo mon otanga ta 3 cas poto ki musika te. Tel que Jérémy, Jérémy Chabani. Jérémy Chabani penza a bossé. Le quoi ba, na 2023 le quoi ba petit nanga Cardozo mille esprits a bossé maman propre maman soin Cardozo en troisième photo si ça Pierrot Ndombas tonton Loulou Eddie Murphy na biso ba bossé au ben nanga trois tous suika na voilà ya bouyelo ni c'est pelissu et salut au sentiment na 2023. Na 2023, na 2023 eloko sepeli singa esalinga sentiment parce que na longi bitumba o banguna na nganya so babundi singa. Na sepeli pona bimi molongi. Ah, ya onde sepeli singa vraiment na 2023. Pona bimi molongi bitumba nyoso babundi singa ate lo rote simbinga nyoso na ezape nzamba longoli yango yango na sepeli. Voilà. Ya boui depuis au bandi carrière na yo, ya boui ba succès tout consomme tout ba voyage, voilà. Ya boui nous on regrette na théâtre ou non nos salités. Oh non, on a salité na théâtre. On a muto ba gana, on a sali bu na sali mais là le monde est ce qu'il faut na sala. Et quoi na théâtre? Oh non, on a salité. Et là non on a salité na théâtre. Ah ça c'est écrit en anglais.
Et ça, secret dans le rôle au non, le bâton, tu me sois l'ennemi à l'évance ou à salion. Pour le quoi, non, à salion, tu n'as pas le bâton. Mais ça, on a mis le monde au salle à théâtre. Non, à salion, tu ah, na bon bâton. Bah, comment nous banane na banane à théâtre? Bah, master, nous pouvons partager. Ok, dans ça, pénance, on a un problème, naïbi Sarae. N'attends à combien de personnes? Bah, master, na yo, puis n'a qu'à bayou, bah, pire. Ah, n'attends à combien de personnes? Non, vas-y, n'y a pas de mon ba massa musu ba za ba hypocrite na théâtre. Na théâtre to vivre na vie hypocrisie. Ala mutu musu yo mona ke pe na famille zo za pe na onde ko na nga. Mais comme na moment moi bete lo mo elo ko na le yo yo kango. Et ça est salu lo ko ba tu yo li ko na motema. Et bi mi so pe na makila. Na ta encore même personne. Ça ta trois kaka ba de la paix ba pa pe pe. Ayo ni kaka trois. Ba de la paix dogo. Joël Adogo de la paix. Ba darling palata. Ma pasteur. Au bout d'un pas ma pasteur. De la paix à Dogo. Nabi darling palata, et ma pasteur. Bon d'un ma pasteur à Bongazala. Ça va l'église est coufite. Ma maman cam. Ma maman cam. Ok. Et là, nous ne sommes pas dans le c'est pas de la paix. Non, nous ne sommes pas dans le bango. Parce que nous avons de la paix. Bon, de la paix, nous ne sommes pas dans le bango. Un problème. Nous n'avons pas de la paix. Nous avons dit que nous soutenons. Nous avons de la paix pour nous attendre. Nous avons un problème. Au moins, nous avons un problème. Nous avons un problème. Ok. Nous n'avons pas de déranger. So ça n'est loco ça là est dérangeant dans le bon ah tiens moto balinga rabalo bara mabene na miso batuté bola mona ba bomba na motema et azam moto ata salanga pe mabeme na bombi na motema bola mundele ke bele m so mabeza ka m m so chokanga ka mba moko même mabe bola mweze bele na kolo baté parce que là nous ming parce que côté nous a pena na kolo baté en tout cas voilà darling et l'onion c'est pelade pas na c'est pelade pas darling so na zui pas si pas si on a pe comme ya darling. Na rose na mo shock mo boy shock on a pe darling la takai ya on a sepela na e mama kambo o me darling a petit na nga na age musik o me darling a petit na nga okay darling azal lake na to ane carpenter ah bat bala na bon ne na na te te ko tala ay bo excusez nga darling pa excusez nga darling a petit na nga darling bela azal lake na azal kalke na samte ya lo baka to kat. Nana darling toi ne carre ya huita. Et la taille la sabote. On te garde sabote. Yep sans taille toi ici c'est agenda. Tu non yep c'était ngala darling pour te carre huita. Sans toi bon ba yo kate. Tu toi ne carre huita mais a linga kate na loba ki azale kinanga. Te omoni azan fi mo. Eh te ki kamade mama e bisanga. Abana nga Irene. Bisika bolingo eza. Bolingo équipe a acheté. Alors bah nande bolingo équipe a acheté. Nga yango moninga place bana mike bazana za rapika kwa mom ki yanga pika na mi mama kaka na sentiment na bana koma ka age mona bango. To za rapika bien. Voilà. Ya bouza pe na bande ko ba bet sur li bakou na 2023 na théâtre et belé. Na na bande ko na théâtre ba bet nga li bakou et belé. Na tanga ba komo na bango. Na tanga combien de personnes? Laisse la bête sur le bac. Ça, ça, on peut y aller. Attends, 5K. C'est moi, mon balio. On peut y aller. Non, mais franchement, tu vas bête sur le bac, tu vas aller à la bazali. Baza penza. Baza ya basi na mi bali, baza. Baza vraiment. Bazali. Baza, mais, naza na nga na tina ya otanga bako mwana bote parce que yo za jijte, nga pe naza jijte. YouTube pe eza jijte. Omoni nga na kamora toko, oza problem nga na otomimi ya ona YouTube. YouTube eza na tina mara mna biso. Ana tomoni bafane, to olembi sabah onko tala biso. Vraiment. Ya solo. Elobino, ya solo to olembi sabah, elobino o pape di, l'homme à la barbe blanche, papé dit, l'homme à la barbe blanche. Vous avez sauté pour le bien de la Bakou. En tout cas, ça, ça. Au moninga, na salaka est fort, penza. Au nana linga, basa langa tenga, ça, moninga te. Na salaka est fort, son na ebiso na beti moutou bakou bakou. Na beti sa moutou beti sa moutou. Na beti sa moutou bakou te, na zolo bangou na kombo anzambe. Tozo kota ane asika. Na ebite.
Nebitinga peut-être na beta matuli bakule msusu mutu mwazo lunga a solo mabemo kezo simbate pa na yeza libaku mwa mwa so beta ni baku e o na nga na bwa kile manadi bwende ma manadi ona bwa kile simbate ndeni na na bomende ni okufata libaku libaku na beta ba ona sans wana ke na sans na sala mutu mwa mabe e koma pa na libaku sasa na zo songa ata mwana mkia boye so na beti na sali mabe na uka motema na zanga kime fola bondele ba beta bakunde sa mamuni na babeta ali bakuna domaine nyonso eza na domaine physique na no domaine spirituel babeta ali bakun bosola pe quand même to sola kitoko so to kutani oza peto epse ke ndo beti senga bakuna likamo non non lo baté o so ça ça yo bo kelenga malade ko buntsane so ah ça so sala e bon point ko point yo bo kelenga malade na ibso te ande ya spiritualité peto na moli pamo te na na te na lo baté ok eza mutu so pena vanda o sala évangile selon ngai avant ni pena sala évangile selon buibui chapitre Irène verset quoi ndabando kitapena tina se na tel kanga bia isa verset ya salite évangile mais vous fandez les locaux trop le bien trop et là on babondisa ngai baboke nga maladie et tout comme ça pourquoi ka buibui ya openga pour mon pena mituna ka pourquoi ka ngai na tuna ki onpena imse na tuna ki onmukeli nanga pena tuna ki onbasala nzambe na tuna ki onba père spirituel nangai na tuna bonga bi ah pourquoi babondisa ka ngai ah na pesi na profite pe na pesi pe mbote na ba sali tu ya église aliloba hein ba sali tu ya église aliloba en tout cas babundelinga trop ba edanga trop na ba prière pe vraiment merci na bango nzamba pambola bango mo se dit azaki na lufu na zaki so na ke na okota ngola na ndokota pe église aliloba mo se mo azaki na ndola ndilanga mingi mo se edi azasi ko na boma bon. Eh ba dans poani balo bakanga poani kanga poani batute te sasa omoni e batu pe em soupe batu soupe balo bangot yana mutu msupe ninga yana mutu msusu asambela ate marambo nga na loba a loba ndeyo lobi poani kayo me mutu asambela kazana nzambe a comprendre a comprendre poani kanga Yabouyi, tu as appelé sur le projet. Tout à l'heure, j'ai vu déjà, c'est le temps où ça la chaîne. Non, c'est le temps où tu es dans la chaîne. C'est le temps où tu es dans la chaîne. Eh, na sali pe na chaîne. Na sali pe na chaîne. Yabouyi, il faut s'imposer. Il faut s'imposer. Le loto mouna basila va s'imposer. La belle vie va s'imposer. Ba ida va s'imposer. Ba cardo. Tu es dans la bango. Tu es dans la bouyi. Non, ça la maram nanga selon ga. Exemple. Non. Exemple, il faut s'imposer. Pour anika na landa ba, on est na s'imposer ka pour le point na quoi bango. Pour anika. On a bité un exemple nanga so comprendre. On a bité. Est-ce qu'on peut s'imposer? Tu es dans la bouyi. Pour nani? Pour nani na s'imposer ka pour na bango. Pour anika. Tenga no salo kwa baonte no sa ndenge nzamba opesa nga ba inspiration ndena okendele. Okay. Eh muta mtana ndenge na yakendaka. Que pensez-vous nde bande? Amone mo sali bale. Okol bakate nga mbani nga sa ki. Non non, ya sa mo bai ne bonga la ko sa mo bai nga o ya sa mo bai na ite. Okay. Eh. Donc nga na zanga no kina makam na nga ndenge nga ndenge nzamba o bando ko inspire nga. Okay. Nga sala makambu nga mo tena nga Saint-Esprit a inspire nga. Naza abongo. Tant zo ka bandeko lolo ile bele la majorité ba ko lo batetre si même na boka sila na Bellevue. Yo ko lo bande sinin kote wana. Tate si même na maboka sila na Bellevue. Puisque to mona bon pena mto bana influence ma kase to se voye la faste. Eh te bango pena kase. Ouais. Eh bango. Oza d'accord. Tate za pe bango. Eh nana nga d'accord. Ah d'accord. Ouais. Eh nana nga d'accord yaya. Eh nana nga d'accord. La bien on dit ma baninga. Ya nana nga d'accord. Nanjimi bango. OK. Te nanjimi bango pena nana nga d'accord. Ouais. Eh. Bon. Non, nga d'accord na ndimi bango. Po na tala ka bango na yoka ka bango. Na ndimi nga. Ouais. Na d'accord. Mais d'accord on zone di moma. O se peli. Te na nga o mena na nga d'accord. Non, non nga na ndimi ka baninga. Ba futa nga te. Ba futa nga te ba pesa nge lo te na ndimi bango. Po ba lesa nga te. C'est ça. Oui. Ba lesa nga te. Na ko sa pe na problème na nga bon baba ndeko na nga na ndimi bon ba sa msa ki toko eh supposé problème ba oya pour assister yo te ba oya et puis son na za pe na problème na ko ke pe o le la pa na bon ba soutenir nga tout à fait normal quoi nité eh ouais quoi nité ya on moni le amuto lo ba ke buibui eh o lo ba buibui sa gravement malade aza ko tuna Brazzaville aso senga le sungina seka mutwana Mutwana il faut la que la mama be place a zarawane mutwana na ebi ete mena ala que la mama be anona ba problème yomo spirituel ya makasi nena tala ki ka na kitata molimo oh na tala na zo mission na tala na teno muto ana ba problème spirituel makasi fala sambe na nanu me yazo kosa na ba makamu azapeka comme na ebi te tanza comédie te na ebi te sombo ba pesa ki combien
Donc, il y a un peu pour vivre, aller à Zala bien, face à la grande combat, à Bouka Lokuta. Oh, ce n'est pas bien. Nel Mikolo, tu as un prophète et belé, un pasteur et belé, comme un batamakiona. Tu as un prophète, c'est un mink. Batamakiona, comme un batamakiona. Balok, on dit que prophétesse, moi, quand on a un don. Il y a trois personnes dans le théâtre. Il y a un bon moment. Il y a un talent qui est mis sur mon moi, ce qui est une émergence, ce qui est une. Moi, ce sont un talent qui est grand tchor. Il y a un problème sérieux. Moi, ce sont un tout bel été 2024. Il y a beaucoup de gens qui vers la fin. Peut-être vous avez une information. Yanni. Si la vie là, autre chose à trophée, attends aux trophées. Elle a mérité, fais oui, et puis elle a été sous-nominée dans la compétition dans la Ghana. Il y a qui t'occupe. Mérité, ma chance n'y a qu'au PSA par rapport à trophée. Non, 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 PSA, ma chance c'est bien parce que. En tout cas, nous avons mis tombe là. On a tabat baba qui c'est ça, mais nous avons pas allé. On a dit ma qui c'était Nathan Nzambe Liboso. Donc Nathan Nzambe Liboso, Mokako Swanaye, a Kene Pena Liboso parce que Azara Pomba Sen, a joué à Kito, quoi ça, ma mère bien. Bon, meilleur vin en Ghana, petit meilleur vin à Brigitte Mbanza, passeport rouge. Bisouka obéta caché, Zara Souté, a commencé à Ken ambassade, a tika tabé ba bête, a tana nelamba. Meilleur vin en Ghana, maman Véromia, Yakoulou tout porto, vraiment, maman mes condolences, vous avez na matanga. Malheureusement, Nazaïna qui s'assate, y a un amour na matanga, te, maman Véromia en Angaï. Meilleur vin à Bilichi Mayoudi, y a pasteur Alpha Mayoudi. Meilleur vin à maman Rose qui angata, y a apôtre Richard qui angata, maman. Chérie, maman de cœur, meilleur vena apporte Martin Dongala, moté ma maman Vivi, meilleur vezambe, ana ba maman ya Rekinga Roser, ba maman Alman, hein? Ouais. Voilà ba maman langa ya Rekinga Roser, maman Claire, aïe, na Espérance Sandoku, na maman Anisette, aïe, na Pessibino ba meilleur vena bino, ba maman ya Rekinga Roser, papa Timba, meilleur vena papa Ankela. Meilleur vin à Binonio Satou. Meilleur vin à Niclette Atundu, maman à Loïki, maman à Mama Taku. Meilleur vin à yo. Meilleur vin à Didine Mawete. Lubienga. Aïe. Ya Gisèle Lubienga. Aïe. Meilleur vin à meilleur vin à Mimi Kabongo. Fille de ouf. Fille de ouf. Fille à Moutou. Meilleur vin à Oleki Nanga Mimi Kabongo. Leki Ayaboui. Meilleur vena Sasa, meilleur vena Montréal. Jack Kanangila. Jack Kanangila. Dis-la Kanangila, n'est-ce pas? Combo, non, non, famille, moi, tout cela, n'est-ce pas? Kanangila. Qu'est-ce que ça s'appelle Sarah, meilleur V? Sarah, meilleur V dans ma fille, chérie. Meilleur V, ma Debo. Deborah Shafiko, la fille à maman. Meilleur V dans Sephora, la fille à maman. Sephora Bakwanga. Mais Kwanda, meilleur vena Jackie Kija, ma petite sœur chérie, Jackie, meilleur vena Fifi Takifuema, aïe, yangandeko, nektazini, meilleur vena yo, meilleur vena camarade nanga, Sarah Maimona Timba, alors ben nanga monsieur le kaki, il est non saka nanga, yo boaki batu, non j'ai rien d'autre titre, la rallye, yo boaki kati kabala ya moutoute, maman a akodi mba, avant dans l'Etazini, comme on est Sarah Maimona Timba, eh, mabanga. Zerak, eh, batu msuba swan tsangat. Doris Pandu, na Charles Leroy. Ya Doris Pandu, na Charles Leroy. Na baye, o bengate, o solate. Na pesimbote na Azura. Na pesimbote na Anthony. Na pesimbote na Lucien. Ana maman na bango. Maman na bango pe mbote na ye na kata end. Mbote na bino. Na bosanite. Na bokata batu na ngalufu. Nadine Mangala. Mbote na yo, Maître Chabert de Bruxelles, ya Annette Kuzola, wana nokwa bana na ngai. Ah Maître mtamakasa na Bruxelles. Komo noti, yoza ya makila, yoza fami, ba mbote na yo, ya Sylvie, motema ya tonto Sony, mama na Sonia. Sonia ma fille, je t'aime beaucoup hein. Tata Bouy t'aime beaucoup. Bisous na yo. Voilà. Eh, non, na siste na zongi la sima sisa. Ba question Sili. Pose-moi des questions. Ah, non, je suis là pour toi, je veux pas de problème. Ça satisfait, je veux pas de problème. Ça tu me poses des questions. Je te réponds alors. Je te réponds hein. J'ai des réponses. J'attends. Et c'est la poignée. Oh non, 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 monsieur continue. Na pesi mbote na kolo chaîne na bis.
biso. Ai, kolo chaîne na biso. Kolo chaîne na biso Nushka. Nushka télévision chaîne on a les langues fort parce que et puis ça biso ba artiste mo ba valeur. Mon ata ba chaîne msusu. Bon, son a biki na lekate luka ba mon ande cho ya buya benga ba non non benga na ngati. Za ba chaîne msusu ba benga sote men Nushka télévision oyo na linga chaîne ngo mingi vraiment ba mbote na boss na biso kolo. Na papa Maradona. Papa Maradona, papa Maradona na mama nani? Na Nusha Misi. Mama nanu chamisi na papa Maradona ngayawa motema ngeza na basi bambote papa Maradona mama shkae amisi bambote na bino zalana ngo na bosse pardon parce que na tête même na biso dozaine le bruit luka bomolo wala kamana na idea za na Italie na Italie na batumi balete misatu tena akana mtu moko na zaka na leak Luka Bomolo, mwana mama funda mene, oui. Papa na Stella na Itali, na zalaka na ye. Oyebi ba toto bwa kaka, so bwa kite Air Romania na bwa kite Ana Veta Air France. Ana Veta Air France. Na zalaka gre? Te Ana Veta zali, malgré bwa ksa ane batu eh. Mouni Ana Veta bwa ksa ane batu. Na pesi mbote na Nadine Mangala, Mangala ya ba Nadine, mbote na Bolia. Mère double, maman na chichu mama, chichu ba mama, motema ya papa chacha. Voilà. Babi si pa yo tinde makambu, na bosanite petit nanga. Aïe, Christian Borel, manager Christian Borel. Na kata ba loufou, na ibiso loufou, basali maman na boati, mweza la loufou wana. Eh, papa di, et di l'homme de barbe bronche. Papa Jérémy, bambote na bino, bambote na bino, bambote na bino, Sami Kweta, mbote na bino, mbote na Olga, na Lufu, mbote na pesi na Eme Dollar, na pesi mbote, wana chauffeur na biso, soke Lufu ye mta omemo, ayo zona ndako ya otiko, Seda, abaki yabui, bwaka ngali, banga bwaka ninga, Cedric Seda na bwaki yo, chauffeur wana za avabo kene, aparke pena kar, apriye. Après, si tu bandes voilà. Merci beaucoup. On a eu une opportunité. On a ton petit bisou. Merci. En tout cas, merci encore une fois. Merci Nadia Kanangila. Derrière la caméra, Merci. Farel, nana Farel, nanga, noko bana nanga. Okay. Oncle de mes enfants, Farel, Farel na Belgique, Farel. Hey, tonton jusqu'à Nganongo, na Brazza jusqu'à Nganongo. Vous avez bien l'air de vous rendre la prochaine. Bye bye. Bye bye.